Le chef, le consommateur de la foi, c'est Jésus-Christ de Nazareth, de la foi. Yaya, nalina rappelo pona kota na vivre mateya que okokufa ngape na kokufa. Soko réalise okokufa, bien aimé, c'est le temps ya ko préparer ka kufa na yo. Baye ko libalandi Yesu masalingo retenir loko na oshite nango okokufa. Omono nyoko la muninga, omoni sala muninga okufa. Okokufa bien aimé ngana okufa yo po okufa. Yesu Masia lobi libanga moko te kotika la likolo na libanga. Moni ba compte na banque et au défendre ote. Bilamba et défendre ote. Tika na avancer. Tozo ilobanza. Merci. Mukana na Matthieu chapitre 24. Bande obokomaka komaka comme ça au retanga nyoso nda obisoto sauter. Matthieu chapitre 24 bandi na premier verset. Okosuksati na 28e verset. Mais bisoto sauter to banda na 3 ndeto okita. Matthieu chapitre 24 au commis du 1er jusqu'au 28e verset, s'il vous plaît. Du 1er yaya jusqu'au 28e de yango yoko. Si vous avez sauté, vous avez verset 3, vous avez verset 5. Matthieu chapitre 24, à partir du 3e verset, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Yesu Masi a fandi likolo ya ngomba ya Olivier. Temps de la grâce, c'est le temps où nous sommes maintenant. Oh, disciples mayele, il faut zonga pa yankolo. Tata rappelenga aveneme kozalande nini. Nous sommes dans le temps de la grâce. Oh, Yesu Masia Zoluka, Tosa Mutumabe, Atosa Mutosa Lolengeni no Yebiete. C'est le temps. Yakoyebi Sakayo ke maboko nanga Yesu Masia Nazareth. Et c'est à Kofonga parce que nous sommes dans le temps de la grâce. Tosa ki na temps ya loi. Tokomi na temps ya grâce. Et si matokoma na temps oyo ngolwe kozali susute. Grâce et kozali sute. Ngolou et pesameli ba disciple. Le disciple a compris que c'est le temps où maître azali kolangomba et Olivier. C'est le temps que kolukato yeba. Lobi na biswe kozalande ngeni. Tangu Yesu Masia fandi likolo ya ngomba ya Olivier. Pape diga makamuni ezoleka. Et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Oh, baye koli baye na lolenge ya bango moko en particulier. Batiki fulu ya bato. Le disciple a compris que un jour cet homme tozala na yete abandoko ebisa biso okende e bonga ke ko bongisa biso esika si makozonga mais akozonga ndenge nini esengeli to yeba tozala prudent parce que le jour où il va revenir, le jour où il reviendra tozala ba oto kwa ko ratete esika motuya wake bongisa pona biso elongo na ye tozwa bambisi
elongo na ye tozwa ba renommé, elongo na ye totombwama, elongo na ye toza na vie oyo toza. Mais son retour biloko wana te moto témoigner biso yaya tokende penepene na ye totuna ye mpo tomilengela toyebake mokolo moko akozonga ekozala ndenge nini mpo na biso. Baye en particulier le disciple tout simplement batiki fulu ya bato. Bien aimé, c'est le temps ya koluka nzambe yo moko. Ekomami na mikanda mwasi na mobali bakolala mbetu moko me moko akei moko asali nini atikali. Basi mibale banda kotuta libuka moko bazotuta enlèvement eye moko akei moko atikali. Mokolo wana Bible zoloba Molimo Santo akozala soute. Esprit de force akozala li soute. Esprit de sagesse akozala li soute. Nous sommes dans les temps de la grâce. Poésa rappelle l'église de Dieu, l'église de Jésus-Christ de Nazareth. Le maître de cette église a besoin de revenir pour akozwa mwasi na ye akenene na bisika utobongisa. Mobali moko takenda voyage akeko bongisa terrain atika libela mobali ya solo atika mwasi na ye akoya kozwa mwasi na ye akokende kofanda nesika malonga oya bongisi pona ye ya fanda partout. Papa diga to avancer baye en particulier pour batuna ye motuna oyo yoka tananga très bien aimé toke papa. Dis-nous, yebisa biso nkolo Yesu Masiya ya Nazareth, quand cela arrivera-t-il? Tango nini makambo oyo ekosalama to ekoya makambo zo yebisa biso ete yo kokende epi okozongaka me makambo ngo ekosalama ndenge nini? Et quel sera le signe de ton avènement? Pe ekozala ndenge nini bilembo ya bozongi na yo? Bilembo ya bozongi na yo ekozala ndenge nini? Et de la fin du monde? Pe ya suka ya mokili. Jésus leur répondit. Yesu Masiya azongiseli bango retenir. Toke papa. Jésus leur répondit. Yesu azongiseli bango. Prenez garde que personne ne vous séduise. Bomi keba, bomi batela, bomi lengela. Natina ete mutu moko te a séduire bino. Bien aimé, comme na temps ya séduction. Nous sommes arrivés na temps où peuple ya nzamba za séduit. L'homme sous la matériel. Les hommes de Dieu sont séduits aujourd'hui à cause de bien matériel. Au salanza bazana posa tambula na mutuka tal nenge pasteur wana zo tambula nango. Mosalanza bazana posa akoma ko sala bikamwa ndenga moni mosala nzambe wana zo sala. Mosalanza makomi na posa akoma na bandimi ebele ndenga moni mosali na nzambe wana mususu azana batu ebele. Ebele bakoti lelo ba loge. Ebele lelo bakomi séduit. Bakoti na bandako wesengela ki bakota te à cause ya konfier tant mutango wa konfier. C'est alors tant séduction yé ba présenter bozui nde muta céder. Combien d'hommes de Dieu aujourd'hui et si ba céder séduction ekoti soki nzamba yebi que ozana makoki ya 100 brebis akotiko na 100 brebis. Soit commission a capacité, il y a peut-être 200 brebis, à opérer 200 brebis. Mais ce qui a lobby, on a capacité à 100 brebis. Au Lukina Makasi 300 brebis, on supporter Bangote. Nzambe, on appelle ça la vision, appelle ça la provision, en fait que vision on a et qu'elle est toujours liboso. Il y a des hommes de Dieu bien-aimés dans le Seigneur qui sont séduits aujourd'hui. Mon salut l'ensemble. Azotel malem sous na chair et ba fidèle bien aimé dans le Seigneur, c'est le temps où même l'église te soutenir peut te sunga même na conseil ba pasteur na bisoto ba sali na nzeba hotel maliboso na biso lelo église bandimba ko ba fanatique ba pasteur lelo église ils ont préparé même au sali na nzambe na li felo. Parce que nous sommes en train de faire cher. Atamone kokani tena lo bananzam. Moi nanzamba beteli maboko. Moi nanzamba encourager. Le temps où nous sommes bien aimés dans le Seigneur et comme il temps où il y a séduction. Son a tellement les besoins cher na yebiso makamboza na Bible te. Monanga na suka. Monanga ta na biro ba papa. J'ai pas compris le kambo lo baki na tangi Bible mais na moni makambo te. Mais lelo
nyonso mosala nzambe aza séduit azoloba na église église pe komi séduit et église aozongisa amen église ezoloba alléluia et l'homme de Dieu continue toujours ya ko marcher ndenge wana na kati église bana nzambe bakomi na sa séduction ko envier komi na kati église ndeko eko sambelo luka nzambe mais azo sepela na komata lokola sœur oyo na komata lokola frère oyo bien aimé dans le Seigneur ozo luko koma lokola ye mais azana nzela oyo aleki peut-être nzela ba sacrifice peut-être yoko aussi pourtant moté nzela oyo aleka de temps muta okoma même na devant l'isum andima céder nzoto na ye po azwa mbongo alobi bokeba bosala na garde natina ete mutu moko te a séduit bino. Il y a des hommes de Dieu aujourd'hui au bazo séduire l'église a koti biloko na ye azo memelo doctrine o yo yebite mais église lelo sondima réaliser ça na bato yo abongola mutema na komba Yesu Masiya ya Nazareth yaya abongoli mutema ya mbinde Yesu Masiya yokanga bien ayambi Jésus-Christ de Nazareth ministère ebimi na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth atombwami na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth mais komi na tamoko alobi Yesu sute komi Yoshua église alobi amen alobi ekomi Yoshua ezali sous Jésus-Christ de Nazareth te Yesu Masiya ya Nazareth kombo o ekomisa yo mwana nzambe kombo o ekomisi yo mosali na nzambe kombo o ekomisi yo tombwami ezali lokola mwana abotami na libota aza na kombo papa na ye atangi na kombo papa na ba identité fils de kombo papa asisi classe azui musala akomi cadre na entreprise alobi non na ba document na ngana li soutena za la fils de pour changer kombo papa l'ingratitude séduction ekoti na église lelo yaya mwana CFC mwana Kodefo yaka nazo bondela yo soko yo kinga na komo ebiso makambo etikali na nzela te sunganga yaya sunganga Yehoshua eza na munoko ya bango kuna ba Yuda eza lokola mutu alobi na Kikongo abengi nzambe na Kikongo eza lokola mutu mususu abengi na munoko na bango ya Chiluba mususu abengi na Kiswahili mais nyonso ezotalisa biso kazakaka nzambe mais soko komi ko imposer ngai benga kaka nzambe na Chiluba ko benga ye na français te c'est que derrière rango za ne loko moko songolo Yoshua elakisi Yesu Masiya ezaka Jésus molingi lisute toloba Jésus-Christ de Nazareth olingi kana loba Yoshua na sima wana bombie loko nini toza ba hébreu te toza ba yuda te toza ba congolais lango tolobaka awe eza lingala Kikongo français tika na benga ye Yesu Masiya ya Nazareth omeminga na Yoshua pona nini omeminga na Yoshua pona nini bakombo nyonso ekomi kaka Yahweh oui c'est bien eza nzambe ekomi bakombo moko Chikeno Kingandi kaka bongo ekomi kana ngambu wana mosala nzambe moko alobi kombo Yesu Masiya lingo lakisa loko pamba lokola papier banini toko kumisaka papier te il faut tolobaka Yehoshua et pas ba mi kombo yo ya Yesu ye bango so bakomi ndengo wana na église na bamba oyemba kombo yo ya Yoshua ye mais église ebeta maboko bayembi bazo yemba rappelez nga mosali na nzambe tango komaki mwana na nzambe ozwaki baptême na kombo ya nani ondimelaki nani po koma mwana na nzambe parce que personne peut kokoma mosali na nzambe soka leki na koza mwana na nzambe te mais okoma mwana na nzambe na kombo ne oyambaka nani po komisio siko komi a okomi likolo wana obosani Yesu Masiya ya Nazareth changer kombo séduction continue na église mukoto otanga lisu Yesu Masiya ya Nazareth na église ote ko yaka sute koya te yaya koya sute mutakufela ye akufela église ezaka moko Yesu Masiya ya Nazareth yende mutakufe l'église alobi keba prenez garde que personne ne vous séduise prenez garde église nazo rappeler yo
nazo rappeler au bien-aimé. Miracle kakate. Délivrance kakate, mbongo te, misala kakate, mabala kakate. Mais ya yeba kango. Tokomi na tango yo. Église ebele so préparer bato pour l'enfer. Toke papé diga. Verset 9 jusqu'à verset 13. Verset 9. Alors on vous livrera au tourment. Yoka bien aimé dans le Seigneur. Yesu Masia zo ibisa bayekoli. Omoni bino obotikali na nga na tango wana. Bakomi mabino na tourment. Ba onyoko la bino. Toke papa. Et l'on vous fera mourir. Pe ba oluka ko boma bino. Et vous serez C'est la papa. C'est la papa diga. Pe ba oboma bino. Ndeko moi komelinga lobi. Vous savez, ceux qui disent souvent la vérité, leur tête ne demeure pas longtemps sur leurs épaules. Yaya. Bato baloba mingi mingi vérité mutuna bango umelaka te na mapeka na bango, c'est-à-dire bakufaka. Ezelo kwa sikate ekomama na mikanda ete ba oboma bino. Mais ba boma yo yaya musali na nzambe soko zaka na vérité. Tina notika na bomoi. Mais nzamba zo lingo lisute. Lelo papa diga makambo ngo eza to oloba. Et web église na osoka église a solo. Na makambo mosala nzambe o azo kambo azo yebisa. Ba oboma bino papa ba osani. Et vous serez haïs de toutes les nations. Bebino boko yinana na bamboka nyonso boko yinana. Vous serez haïs bako yina bino. Bino ndeza bako yina bino. Lelo ko mosala na nzambo alinga mosala nzambo te. Un vrai prophète abundisa un vrai prophète ite. Et nazo biso bien aimé tant otokomi. Église comprendre loko malamu. Nazo kende tant oskita na site ya thème to sugisi matima yanga. Papa diga aujourd'hui il y a des hommes de Dieu. Oh ba hôtel manacher. Non plus pour pas préparer le peuple pour l'enlèvement, mais pour pas critiquer Moussa Lanzambe Moko Songolo. Combien d'hommes de Dieu? Oya na kata cher na ya telemi azote ya mutu moko pona likambo ayoka yipona mutu wa. Azote ya mutu moko pona erreur moko asalaki peut-être poza mundimi. Azote ya neye, azote ya mutu te. Bongo mutu aye ko luka nyoka nzambe. Yazana likambo na yo te, seka ko yoka te po yo ye na mateya na yo pona bato bana ba problème na yo. Église ezokende wapi? Mosala nzambe monga telemi na cher na église na ye. Alors bozolanda bana wana o bazwi ba kisi wana mwa bana wana bolanda bango bolandela bango nini? Bana wana ba biso ba de la foi. Na ebisi nzamba lola. Nazo rappeler l'Éternel mon Dieu. Loba kembo ya o ezo kita na église to ezo mata e utie pa ya satana. O basali na nzambe wana. Na ta ya suka o bibelo bi bako yina biso mais to sale le côté. Yoka bien. Papa diga kita mukeba o yina biso pourquoi? Et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Bako yina bino na tina na kombo na nga. Kombo nani? Kombo Yesu Masia Nazareth. Je lève Jésus-Christ dans cette église. J'adore mon Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'est le Christ et Jésus qui est digne d'être élevé, digne d'être exalté, digne d'être adoré dans cette église. Et à cause de son nom, bazo inabiso. Naebisa kanzambe tilelo. Église, retenir le loko mala. Atabo luki bobo manga, problème ezate. Mais bobo mamoli mo santu te. L'œuvre de Dieu et qu'on continue. Bobo manga bobo ma papa digarte. Bobo ma papa blanchard bobo ma papa landouté. Pour vous dire que Dieu est capable. Ce qu'on permettre bino ngana zalate. Na ozalate mako akotele misata ata David na zamba pour tambusa musalo. So ibo luka bo combattre musalo pona de la foi. Bien aimé de la foi. Akozala gate me musala na nzambe kokufa te si Christ ne revient pas encore. Na joyebi sa nzambe. Na répéta l'église oyebi.
Nzambe aokanga bango na eloko moko akabulaka kembo na ye na mutu te. Makambo osa na CFC so bino bopesa ngo satana Nzambe alobaki yo oza soi-disant mosali na nga mais nga nazo sala yo siko ozwa kembo na nga yo opesa ngo pa ya satana olobaki eza satana Nzambe ko s'en charger na bango. Il y aura des hommes de Dieu Nzambe tininga te pona na lakela mais nazo loba conséquence était ya kabato bamsu ba ozoba AVC bamsu ba obela ba tension. Mais nous sommes dans combat Yesu Masih à Nazareth parce que nous sommes dans le temps où nous devons prêcher la vérité. La vérité, yaya. La vérité. Il y a fait ça dans l'église. Oyoke mosala nzambe moko asali boye yaya kanga munoko. Loba nzambe zo lokumu po yebiye. Soko zotika ye bongo oyebiti no zotika ye. Parce que yo mona ka ndenge batu ba mona ka te. Nabi sabino l'église. L'église le comme pasteur de la foi so bandimi na biso. Awa na kati église onde bo moni boy. Libanda o ezana ba frère na ba sœur musu ba fandi wana. Batindi ba pa ba pasteur na ba. Je vous le dis au nom de Jésus-Christ. Ba kotala bandimi na bango o bazoya a. Ba kotala. Ba musu bazo kangana ba photo. Ma sœur, mon frère. Sache-le que cette église appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Oyo bazo tinda yo. Yeba que ozo préparer enfer na yo parce que ozo bunda na ba kambi église ote mais ozo bunda na kolo église oza Jésus-Christ de Nazareth. Ozo bunda na bango ozo bunda na kolo Yesu Masih à Nazareth. Ya te retenir bien. Balobi de la fois ozo bandimi na biso depuis na bande église papa rabino na kuta na mutu moko te na lobino sambela na o place boy yaka no pa na biso. Na yekola ko péché na aquarium te ba péchara na fleuve na mai pa mbiseza am aussi ba gagner soko sale foro gagner o sale lote pour fête ça la mambala mona lola raison pour laquelle na bisa batu ba yesika soko église na yo pa ozo sambela Yesu Masih aza mo konti pe mo bikisi tikala na église wana mais soko eza ndako batu o ba commise église pour propriété privée na bango o ma pasteur ana pouvoir ya bisa mutu ko yaka église te azana pouvoir ko suspendre mutu mazana ministère te soki yo moko ye awa de la fois hôtel moi pas benga na yo to komi na tango asuka o to yeba nzete na mbuma na yango ngana zo coup de téléphone ya mosali na Nzambe alobi na nga pasteur de la foi ngamu na bengi yo naza pasteur tel na yebiye. Tant on a mon téléphone, je ne préfère pas avoir un téléphone musuna tango parce que Nzamba zo me mangana ndenge mo alingaka me melanga na tan suka o. Na tali numéro de téléphone na bino yamba na ngate. To zaina mo na ngai platini ko Patrice abi père yamba kaka. Na yambi téléphone na cheme libre, c'est comme si nazaki déjà na présence en Nzamba. Na yebe lo côté. Na yoka passer de la femme ndimi na ngamo ka zo ya pai na yo. Na yebi si yo so ka pai na yo benga na yi. Benga na yi. Ngana bi papa yo mtoza mobateli mpate yo mtoyebi mpate no église ona batu bayeke belé no ko yebete yo ne luko yeba pourquoi mpate na yo azosala boy alobi na boy azana babateli mpate bi balinga na za berger na ye na boy ayaka kuna ngana ko yeba mondimi na ye ndengeni na ko yeba ndengeni ezana batu musu bazana kati église awa aza mwana CFC azui baptême mais lem sus na ko tikala ka berger ne pona libela te. Nzamba prépara mo bateli mpate na yako za na mboka moko songolo. Nzamba prépara ka bongola motema na sama kolona nga mais un jour akuta nsena berger na yo o abongisa. Ezando ko mso mwasi ako zo libala mso bali na binza. Moi oya kalem su prière bozo ko kalisuto komi na église mobali no pa sambela. Or yo zo bateke nzamba prépara ki mobali wana za la canal po akuta ni sa yo na berger na yo o nzamba bongisa. Église ni ne banda o pasteur akobeta tola lobi bandimi nyonso naza na bango ngam na yambisa bango Yesu loka mokonzi mo bikisi soke eza bongo babundisa église mais soke eza bongo tata mondimi moka uta pai muswa kena na église na bango justice Nzambe osala Bible lobi bakoyina biso pona kombo ya Yesu Masih à Nazareth toke pape dika. Alors aussi plusieurs succomberont et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Et belé ba okuta na makam, ba okuta na ba problème sérieux, pe belé ba ko se trahir. Nanda ko mosala Nzambe moko so ba fandi. Ba sala réunion pour l'église. Nzamba sungi
mutu moko alongeka na kati wana nzamba pe message na sungiye na message azwaki place ya nzambe spirituellement nzamba tche mal à l'aise ayeko luka to kuta yi papa na ye luka na kuta na a relater nga makambo nyonso nzamba pambola mwana wana nzamba kanisa ye parce que pas eza yete eza nzambe a utiliser ki po ye ba secret ayako dévoiler papa ba fandaka ba lobela kombo na yo na salini. Nous sommes arrivés dans le temps de la fin. Oh wapi prophète azobunsa prophète Yesu Masia lobi sobo lobi na bengani milu mabe na esprit Belzebul. Est-ce que mulimo mabe ko benga na mulimo mabe? Est-ce que Satan ko benga na Satan? Bien aimé tokomi na tango suka. Église oyoza oyeba nzete na mbumba. So moni manga otuna tese uti na vokatier. Mange utaka na mangier. Avocat utaka na vokatier. Yesu Masia songa église, a songa église. Nata otokomi. Retenez bien aimé. Toke papedika. Plusieurs faux prophètes s'élèveront. Ebele na basali basakoli ya sango malamu. Prophète saka ozana ministère te. Mais mutu nyonso azote ya sango malamu lelo ya lokuta bakobima na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na objectif ni papa. Et ils séduiront beaucoup de gens. Pe bango bako séduire batu ebele. Yango mona rappelo église lelo ba fanatique ba passer ba koma. Ya kozala fanatique na ngate. Soki na fanda non so na ebiso likamnyo so ndima kaka na mono poko moi suspect. Parce que naza mutu na oko bakisa pe idée comme ko proposer nga pe longola. Mais lelo l'homme de Dieu sali ba to beti maboko. Ba beti maboko. Église a séduit aujourd'hui. Va séduire l'église. Yesu Masia azozonga. Asala bo moyi nangeza lokola e. Alobi a séduire même les élis. Ba oba ba ponama ba benga mate mais ba ponama. Ya on a quatre églises ne ba ko se séduire ke bana muto fanda kana ye. So mona komo yelo makambo zo glorifier nzambe te. Ya yebisa moni makambo zo loba. Euti pa Yesu Masia Nazareth te. Mutaye ko proposer otala ndeko ana témoignage mutazo mema place ba kezwa musala maso biso so ba lingio sala nini nima a d'autres termes kenda ta sida zwa soko kufi no mozana musala or après la mort il y a un jugement ozo c'est la biso azo préparer yo pona lifelo utazo préparer pona enlèvement musala ko zwa mais soko kufi na lisumu okende wapi toke papa Et parce que l'iniquité se sera accrue, pour être lisumu la charité de plus grand nombre se refroidit. Frères et sœurs dans le Seigneur, tant auto commis, et ça tant où il y a renouveler charité, amour envers l'autre. Tina l'église, surtout dans le temps de la fin, ce que l'église a caractérisé, c'est un amour. Ce n'est pas une église. L'homme de Dieu doit avoir l'amour envers les fidèles. Les fidèles, le Seigneur a un amour envers le pasteur. Et toute l'église, le Seigneur a un amour parce que Dieu est amour. Le royaume des cieux est caractérisé d'amour. Mais le royaume de Satan est caractérisé dans haine, dans jalousie, dans makamunyo somabe. Il y a tant d'autres églises, tant d'autres tambola, yebaka yomoko. Ils sont caractérisés dans le royaume des cieux ou bien dans le royaume des ténèbres. Parce que pendant que vous agissez, le kola mutumabe, vous agissez dans ma soum, vous agissez dans ma kambo belé, bien aimé, sachez que vous avez préparé enfer. Et on a rappelé que moi, si peut-être vous avez prière. Je sais que vous avez préparé. Et pas à tout le monde songolo. Le message n'a pas été partout et pas ensemble. Vous avez préparé pour nous séduire l'homme de Dieu. Merci. Le message même maman bouloba lobango ah. La maman que na solo na ta mukolo moko te sauf joue à téléphone pour à côté. Mais na butu nzamba révéler makam. Aloba makambo so bi man intercession, o nzamba talisanga na partager on a bana nanga. Il y a des filles qui sont préparées. Bazoya ressemble la terre. Mais ça na clique ya batu moko batindi bango. Po ba lukaba ko séduire l'homme de Dieu. Ou bien ba créer loko moko qui a violé. Yango bomoni aya. Tant nous avons en permanence na 4.
To chaki place wana chambre wana tout ça poto yamba frère atemi na porte. Mais je me suis dit non. Le kwanza mbazo pesa message. Nemba ka na salon. Nemba na salon na muna taba frère baza na porte wana nemba ka na salon. Soyi ba otinda yo. Yeba kozo wako bunda na mutu te zwa mbongo. Mais yeba ka simaliwa no lisambi sezali. Simaliwa na yo lisambi sezali. Nazo sungo comprendre comme il attend de la fin. Utayebi sanga makambo mususu. Ndeko za païen s'il vous plaît. Ne lokalitoi. Avi pasteur na lingako mingi. Mais elle est très prudent. Ka bande ko na bino ba pasteur, ba sala nzamba bazo préparer jeune fille moko boy. Makam nazolo bano le Seigneur me voit na telemi na chair. Bazo préparer jeune fille moko baza ba sala nzamba. Mais mutazo yebi sanga ngo. Aza païen ne lokalitoi na abi papa keba na lingako mingi. Otuni même frère gora sécurité oyebisa yo. Là où bazo sala ba complot. Nzamba bazo bimisa biso lokwa Belize. Na geyazika pene. Po mabongisi nyonso ba Syrien bazo bongisa. Bazala confondi. Wa ko sala lo complot a hotelinga na kwena libulu wana. Yango mwana sepso ya prière à Kodev. Na sengio na komba Yesu Masia Nazareth. Atoke sika bazo critiquer pasteur de la foi. Oke sika bazo finga ye ya na bonde liyo. Lobaka ya me ko défendre tes bien-aimés. Ko défendre tes tika molimo santo au défendre. Vérité za molimo mo santo. Lobaka ya nzamba limbisa bino. Ko disitete ya ko so na te supporter zo mutema bolingwa munene. Tika nzela kende. Longwe sika wana kende loba molimo santo a justifier un jour. Vérité ko yebana. Toke papa diganga na zo kemba una shite. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin kasi o wapi akoyika mpiko kino na suka sera sauvé. Ye wana nda kubika. Nzamba sungo yika mpiko tina suka. Malgré ko zanga, malgré minyoko, malgré ba tribulation, mais Yesu Masia Nazareth a simbo na loboko. O traverser bien matoza humilier lelo, atoza oza oyo yinami lelo, mais Yesu Masia Nazareth a simbo na loboko. Et nazo bonde l'encore Yesu Masia atami zongeli na nute mais kembo na ye moni sa manabo mo inayo pour créer différence na kati ya vie na yo. Papa diga totanga verset 27. Na likola lobi na etambo oyoko Christ azane sika songolo bokende te. Oyoki ke biso to na Yesu Masia yoka Yesu Masia za la glorifier. Yoka na munoko musali na nzambe liloba lipambo lezo bima. Mais soka zo telema na shera la kela rabatu. Azo telema na shera loba mabe ya batu. Bien aimé comprendre déjà que nzamba lobi tokeba. Toke verset 28 tokende siko wapi? Tokende wapi? Parce que na temps to yeba te tokende wapi? Tant et comme ma bête tokende wapi? Yoka na biso place tokende rendez-vous. Verset 28. Verset 28 en quelque... Maintenant verset 27 pardon papa. Verset 27 car comme l'éclair part de l'Orient oh lolenge moko pole e utaka na ngambo mususu ya Orient et se montre jusqu'en Occident. Pe ezomata na ngambo ya Occident. Ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. Lolenge onde kozala bozongi ya mwana na moto yango nde kosala maboye. Éclair moko ko uta na Orient lokola pe ezomata na Occident. Ne yangwana lolenge kosalama bozongi yankolo na biso Yesu Masia Nazareth. Siko biso ba oto ozela kozonga na ye tokozala wapi? Est-ce que tozana ba etonga o Yesu Masia si ba longoli kombo? Est-ce que tozela ye ne sika o pasteur azotelema na cher poko kofinga baninga ne basali na nzambe? Est-ce que totelema na sika o yo peuple ya nzambe aza humilié, peuple ya nzambe aza maltraité, peuple ya nzambe azo memaye lokola brebis destinée na boucherie? Ototo kozala wapi? Voilà la place. Na présenté au Seigneur Lozala. Molimo sata sungayo, asungayo. O bonde la kanzambe tata, bonde la kanzambe même après une semaine kolo naza na kati église. Mais yebisanga kolo église onaza. Est-ce qu'ils ont continué kanayo? Tali sakanga. Les amis église biso comme nango libulo ke koto koti na kufa. Mais mutako sunga biso poto yeba. Eza malobo batu bazo yebisa biso te. Mais za molimo mo santo oya monaka. Nde yona ko révéler na biso. Tokende sika nini papa? Verset 28. Verset 28 en quelque lieu que soient les cadavres. Esika oyo ebembe kozala. Oyoka esika oyo ebembe kozala. Na version mususu na ba livre mususu ba là où se trouveront les cadavres du lion. Toki makai pa ebembe lion azali. Ebembe lion
ezaka na ngomba Golgotha. C'est Jésus de Nazareth qui est le lion de la tribu de Juda. Et c'est comme un cadavre likolo ya ikulusu ya ngomba Golgotha. Et si ka o cadavre ya Jésus de Nazareth et kozala. Et si ka oni. En quelque lieu que soient les cadavres, là s'assembleront les aigles. Et si ka on ande ba aigle ba keko sangana. Aigle zana Isaïe chapitre 40 verset 31. Alors ba o nyonso ba se confiere pas inaye baza lokola ba aigle. Isaïe chapitre 40 verset 31. O nyonso a se confie pas na nzamba za lokola aigle. Omoni ndongo yako luka Yesu Masia Nazareth nzamba bomoy oza lokola aigle. Esika o yoko zala o biso no toko sangana eza esika o cadavre lion a azali. Est-ce que sangana place cadavre lion aza? Est-ce que sangana ka esika cadavre aza? Bien aimé, Yesu Masia azozonga. Yesu Masia azozonga. Mais yambota zonga. Ebele abatu bazoloba que Yesu Masia kozonga ne lelote. Ba bientôt wana balobango banda kala. Que Yesu Masia kozonga bientôt. Mais tout le monde a battu kala baleka. Mais sache-le bien aimé dans le Seigneur, un jour devant Sénéza lokola 1000 ans. Calcul na yo, et ça calcul en zambete. Yesu Masia azozonga. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 15. 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 15. Un Thessaloniciens chapitre 4 verset 15. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Oyo biso tozo déclarer bino kola nsama na liloba na nkolo église reteni bien azoke na oshite. Natali sayo place toza lelo na bisika tozo kende. La nanga bien yaya. Soki natikali ka kote oyo lipamboli ya pamba seke na lingi yote. Soki natikali kote oyo ka libala ya pamba seke na lingi yote. Soki natikali ka kote oyo musala ya pamba seke na lingi yote. Parce que Yesu Masia ko zonga lela kuti na musala. Mais soki siko yaya ozaki préparer te pour l'enlèvement. Musala ko dépendre ko défendre yote. Na kote yo mbongo, na kote yo nyonso. Mais mingi na zongisa yo. Oyeba ke yaya mukolo moko ata Yesu Masia misongli to okufa. Alors bitala on a zo déclaré et pas inabino. Awa apôtre Paul yokanga ya na komi na mutuka na nkolo. Apôtre Paul atei na mukanda na Thessaloniens, atei ba Thessaloniciens. Ayebisi bango Yesu Masia zo zonga. Yesu Masia zo zonga. Batiki masumu, batiki makamunyoso mabe, babateli kibosantu, bazozela retour à Christ. Jésus revient bientôt. Ba remarquer parmi bango batu bazo kufa, mais Yesu Masia mizongelité. Loko l'apôtre Paul banote de village en village, de ville en ville, akoba komeli apôtre Paul mukanda. Ba komi Thomas. Olobaki na biso Yesu Masia zo zonga. Mais biso to tikali to ozela, kali to ozela ye, to moni ngona nous te mais nous remarquons parmi nous ezana bato bazo kufa sans que reçu Yesu Masia azonga. Apôtre Paul a répondu dans une lettre. Alors, ce que nous vous déclarons, Kolandisama, dans Kolo Yesu Masia Nazareth, alors ni papa. Nous les vivants restés pour l'avènement du Seigneur. Ba oba kufi, ba précédé biso, biso to l'équipe on est l'autre côté. Mais biso to tikali na bomoy, yoka yaya, biso to tikali na bomoy, to tikali te pona otongaka banda, to tikali te pona oluka mabala, to tikali te pona oluka misala, mais to tikali pour l'avènement du Fils de l'homme. Biso oto tikali na bomoy, to tikali pour l'avènement. Na lobi événement te, na lobi avènement. C'est le retour du Christ. Biso to tikali na bomoy, to tikali pour na kozonga na Yesu Masia. Mingi tango luki libala, yebaka Yesu Masia zo zonga. Mingi tango zo luka musala na église. Zonga peke Yesu Masia zo zonga. Mingi ozo lukoza na bonne santé. Zonga Yesu Masia zo zonga. Mingi tango zo kende. Molimo santo rappela ka yoke bien aimé. Oyo zana ngoba mbongo bandako. Mituka nyonso malamu. Oyo zana ngoba compte mine na bank. Oyo lelo kenda Europe ndongo lingi. Osala ka nyonso. Mais ezongi saka ke Yesu Masia ko zonga. Totikala pour l'avènement ya Fils de l'homme. Oui papa Dika. Nous ne dévancerons pas ceux qui sont morts.
toke papa toleki bango te tozana bandeko bakufi na bafamille na biso tozana bandeko batiki biso tozana bomoi toleki bango leloko te yaya tolinga te tolanda bango oyebi mokolo botama ofetaka anniversaire peut-être oyebi mokolo bala mais mokolo akufa na oyebi te qui sait so moko na biso akufa pe 1 heure de temps liwa bakima yango te Bible ezoloba na mokano Ecclésiaste chapitre 8 na verset 8 so baina chapitre 8 wana na verset 6 Ecclésiaste chapitre 8 verset 6 à 8 Bible ezoloba l'homme le jour de la mort n'a pas le pouvoir ya kokima ni la délivrance raison pour laquelle bato minene basali na nzamba minene bakufa ba politicien minene bakufa ba docteur minene bakufa catégorie nyonso ya bato bakufa parce que le jour de la mort délivrance existera te peu importe bambongo zana peu importe monde ba sepelaka na yo ozata kitoko mais après 3 jours so bakundi yo o exposé nzoto bazokumiso pona o kitoko ya kota na sa mabele mabele ozotambola likolo na ngo ezozela yo un jour mabele o monaka pamba okwa koniata ngona makolo te ezalaka pasi na mutema so ozotambola na zelo mais mabele wana ezozela yo yene mtu akeiri yo biso toleki bao bakufi te mais biso totikala pour l'avènement il y a notre Seigneur et Sauveur bien aimé so Yesu masia mizogeli na te kufeza na kati na mutuka tangu chauffeur azobela na mutuka ezomema bato ezaka na bato mibale na kati ya mutuka chauffeur na receveur ezaka na moko azomona na te na nzela ye mtazala kolo mutuka azozela na pokwa bakotikile versement chauffeur tango azomema mutuka receveur na yazalaka penepene abelelaka zandu il s'agit mutuka okende zandu baza na njili Sainte Thérèse azobelela zandu bato bazokende zandu bakoti bato nyonso bakoti na kati ya mutuka nalobi véhicule de l'éternel donc bakoti na mutuka bato nyonso bakokita esika moko te eza na bato bakokoma na destinée eza bato bakovivre avènement ya fils de l'homme eza bato bakovivre avènement ya fils de l'homme mutuka na nkolo eza église chauffeur eza pasteur receveur eza département évangélisation oyo ezoganga ntango nyonso repentez-vous bobongo na mitema cause de la foi ezosalama ezoluka bien aimé no yamba Yesu Masiya te recevoir le quoi Seigneur et Sauveur de la foi qui suis un pasteur mais d'office un receveur de ministère je suis qu'un évangéliste mon objectif eza na gangaka ya yo oza wapi mutuka nkolo yango ya kokota tozo kende so tokomi na destination gloire à Dieu so pe tokita na nzela gloire à Dieu mais kokita na nzela eza na biloko mibale eza na bato baokita po bapengwi eza na bato mosusu baokita po atikali su na bomoi te a vivre te terminis mais nzambe alongoli avant mais mawa na moto oyo akiti parce que aza séduit passe okiti parce que aza séduit et ça passe bato nyonso bamati na Sainte Thérèse bakokoma na zandu te mosu akokita limité mosu akokita de bonhomme mais ntango ozokita yaya yebaka ke ntango na mati déjà nayebi li place na okita te posa na ngai ezali nakoma na zandu bato nyonso bazwa transport bakoma na zandu te bamosusu basala pa accident bakufa pe na nzela bakoma na zikida te azwaki mutuka zikida komi zikida te azwaki mutuka gambele komi na gambela te yaya mutuka otomati mutuka nkolo Yesu Masiya Nazareth oyebe sika to okita te nga na yebe sika na okita te ya lemsu yo okita na nzela lemsu nga na okita na nzela lemsu wana vivre avènement du Seigneur akomati na terminis mais nazo rappeler yo bien aimé dans le Seigneur lokolo yebi te peut-être okita na nzela mais ma fille so okiti na nzela eza problème te liwa eza problème te mais après la mort eza na jugement ezozela biso metalaka bien aimé okufa mokolo botamaka bamor ne bazalaka me nzambe atikaki ozala na bomoi ozokola okenda matanga ya bato baza ya age na yo oyebi mosusu botanga na bango
Musubo kola na bango pa kufa oyebi bango. Okenda pe matanga. Mais yo tikala ka na bomoi. Okenda matanga ya bato baleki na âge. Okenda matanga pe ya bato bazana se na yo. Bana mike okenda matanga na bango. Mais yo tikali ka na bomoi. Na ina rappelo église. Si ma liwa esambiselo ezali. Lisambise ezali. Tala ndengo ozotambola. Tala ndengo ozotambola yaya. Tala ndengo ozotambola na église. Tala ndengo ozotambola na quartier. Tala ndengo ozotambola esika yo zali. Bien aimé tika na yebisa yo. Eza kitoko no te ekotsolola. Eza kitoko na yo te yaya. Eza kitoko te za ba relation te za mbongo te. Tala bomoi na yo. Na yebisa ko moyembi moko mboka wa yemba. Alobi lia mela bina sakana mokolo liwe yake yebanite. Abosana que après la mort il y a un jugement. Et aujourd'hui cet homme n'est plus. Azo c'est la lisambis. Bible lobi quand Christ reviendra, ce sont que des morts en Christ. Ne ba osala ressusciter premièrement. Tala combien Yesu Masi a valorisé bato ba kufa kati na ye. Tala combien valorisé bien aimé. Yo okufa liwa nini? Okufa na kati ya lisum. Okufa na kati ya mabe. Okufa na kati ya ba problème. Bien aimé dans le Seigneur. Okoza no na libala eza problème te. Ah okoyo zuno musala eza problème te. Mais regarde ta vie. Est-ce qu'après la mort ozala wapi? Si ma liwa no kozala wapi? Okozala wapi? Il y a un problème te ata ba kundo na nécropole boza famille mbongo. Mais Yesu Masia pa kotolo la zana posa cimetière na nécropole te. Yesu Masia pa kotolo la zana posa te. Ya kota la famille na bino posa famille riche. Combien de personnes balela bango na matanga batu bazo accès au kota te. Mais lelo babosa na bango. Ba obazo mona na piri yo. Bakotika yo sima ya liwa. So komo dégager yaya. Bako supporter solante bakotika yo. Et comme likambo yo na nzambe. Lelo bazo puye yo, bazo ko apuye yo. Yaya sala bango boy. Yaya songi sala bango boy. Mosali na nzambe oza aw. So oza aw na so biso lelo bazo ko apuye yo. Yaya sala bango boy. Yo mtoza leader. Mais tika na biso le jour ya jugement. Pour se présenter seul devant Dieu. Bato ba otiko lelo lo ba wanga na yo. Na moni mongo take na cimetière obina kota parce que na linga ke mingi. Moi si ozo swani la lelo mobali obundela ka lelo. Ya tika na bisa osi maliwa mutu musumu takozwa ye. Mutu musumu takozwa ye. Ozana tante ya ko discuter. Pona nini ngo ya titango zo yeba te ko kufa. Pona nini te titango ya yo zo yeba ke bozwina yo wana ko futelo biya lola te. Église na préparé o lelo yeba ke Jésus Christ Nazareth ya ko zonga. Soki na teyo ka libala ya pam. Na teyo ka musala ya pamba ya na lingi yo te. Na ina yebisa o bien aimé dans le Seigneur. Tant Yesu Masia ko zonga akolobatoza na mitu ka kombe pokota lola. Akotuna te esko bala to balate. Mais akotala motema na yo. Eza ki ndenge ni liboso na ye. Rachetons le temps bien aimé dans le Seigneur. Les jours sont très très mauvais. Basini nyonso nkola lobaki yango le rezo kokisama. Basini nyonso ezo kokisama. Ezo kokisama. Bitumba ko inana basali na nzambe ko bendana. Lelo komi ene koti na basali na nzambe jalousie. Ba poison na mile basali na nzambe. Qui est mosali na nzambe azoluka boma mususu. Et pas ingana suki. Et c'est sika mosala nzambe mususu ko banda. Parce que o ngana osala. Mosala nzambe mususu wana osala ngote. O ya ko sala ngana osala te. Nana zo mona ya koki. Pona ko sala musala nzambe ye moko. Mosala nzambe na ko tombola musapalo bingana osala musala nyonso ngamoko. Leo na kase église yo combien de kuluna ba chef ya ba kuluna ba kolo base. Lelo baza aba bongo limitema. Peut-être musala nzambe mususu azoki libaku wana te. Mais pas ya comité biso to ko koma. To sala musala ya complémentarité. Mais lelo tala basali nzambe ko mobenda na ba poison. Basali nzambe na ba jalousie. To komi na tangwa suka yaya. To komi na tangwa suka. Muso oza a ozana mutu akufa yo mutu bomae. Peut-être posa a. Mais osoye bateke nzamba osami so na tina na yango. Nzamba osami so bien aimé dans le Seigneur. Apôtre Paul au bibiso to tikali na bomoy. To tikala pona avènement yankolo. Mais soki liwez bibiso. To yebake biso to précédé na biso ka ba oba tikali. Ya yoko kufa. Na rappelo ko kufa bien aimé. Lelo sa mukolo beta maboko te. Na otika pete ko te yo lipambo lipo Yesu Masia lobaki na te ya. Mais na ina rappelo yo likolo lipambo liyeba ke okufa. Ya yo okufa. Mutu kankolo ezokende. O kitela wapi? O kitela wapi? Apocalypse chapitre 22 verset 11 à 13. Apocalypse chapitre 22 verset 11 à 13. Alobi juste. Zala toujours juste. Yo pe o lingo za l'injuste. A ozo yo kate sango malam. Ya tangwa suka. Continuez kozala injuste.
Mais sache-le que Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt. La Bible dit il est avec lui sa rétribution pour rendre à chacun selon ses œuvres. Misala ni bako fute la yo. Misala ni bako fute la yo. Misala ya jalousie, misala ya koina, misala ya koboma, misala ya kokosa, misala ya kosala mabe, misala ya kosoba projet ya mabe kon luka polo kumu nzambe kita. Yango wana nde bako fute la yo. Yaya. Oyebite mukonyo kokufa. Mutu kankolo ezokende. Yoko kitela wapi? Yoko kitela wapi? Basala nzambe bele bakita na nzela. Ba ministre bakita na nzela, ba président bakita na nzela. Autorité minene. Tant sur le plan militaire, sur le plan civil, bakita na nzela. Yoko kitela wapi? Oh kitela wapi? Na kanti papa na nga blessa kila kufa. Alobi na kosala nini pona nzoto na nga na sili kosala sol na lembi. Nzoto asenganga biloko nyonso na pesa ye même kolomo apesinga merci ta kene na lilita. Apesinga ta merci te nzoto na latsa bijou. Nzoto na latsa elamba talo. Kasata merci pamba pesite. Mbeto malonga na somba. Metala ba komo lelanga. Na mbeto ba ke ko louer ko louer. Mutuka talo na somba. Metala bazoke kunanga na mutuka location. Nyoso etika lipamba. Yaya. Nyoso ekotika la. Nyoso ekotika la bien-aimé dans le Seigneur. Si maliwa nyoso kotika la convocation ya nzambe kipakesika te aoza na mutu kana nkolo ya yao ibipeso okitate nzamba ko invite yo ata na douche okende ata na wenze okende sana ba kufa na volant et sana ba kufa na douche akeko sokola asali crise ba ko memelo pita ba bia kufi akufeli na douche mususa kufela na wenze akena eko teka kana oteka na wenza kwei akufi convocation ya nzambe kipakesika te so nzamba convoquer yo atoza wapi okufa yaya okoke ko répondre tala siko ba ninga ozana bango lokola nzamba pambola otande ngomona na ozali kolona bango nyokola bango omena bango vidi parce que yo kokana yo mais lemsu yo kufa liboso mobola wana lemsu yo kita liboso mutu ozo mona mutapamba wana sala hapana yo oza patron mais combien mona la ba jeune fille nende ko pesi témoignage avozo ena musala frère oza avozo nzanzoto na ye po salisa mutu fo nzanzoto na ye oza awolem sou frère nango zoyoka. Mon frère oza awa peut-être jusqu'à aujourd'hui ozo vivre na masturbation so Yesu Masiya azongi lelo akuto na masturbation. Ma sœur ozo vivre na kindumba so Yesu Masiya azongi lelo akuto na kindumba so ki loué kuti yo na position wana okende wapi? Okende wapi? Na likolo ataba ange bayebi l'heure bayebi jour te sel nzamba yebi suka mukili baye ko libasali nyonso Yesu Masiya yebi sabiso likolo ngomba Olivier alobi na laksi mnoka basine mais tant na olaksa bino te ko salama même les anges dans les cieux bayebi mukolo wana te yaya to yebi te mukolo Yesu Masiya ko zong peto yebi mukoto okufa te vina wesa mama lombo yebi nous sommes que des pèlerins mutazolinga kende Europe soka sali vol transit par Maroc azoeba ke na ye ana Maroc na umela te po na okende Europe eza lokola vie na biso to uta na éternité pa ya nzambe azwi biso asali biso to bimi na mukili oyo toza ba passager destination na biso eza lola siko awawa et pas toza ba passager yozo sepelotika la awa yozo sepelotika na mukili or Yesu Masiya ke no bongsela biso esika na lola yozo zelanine liwe ko ozo après 1 minute ezana batu bakufa na 4 églises ezana basala nzai bakufa likola cher azote ya boya sali crise akufi oyebito okufa quand c'est le temps la Bible dit rachetez le temps car les jours sont mauvais na bondelo kanga misu bien-aimé mwana nga dino zo salisa biso sur la terre des humains. Moi, je suis qu'un pèlerin. Un jour, je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Si je suis fidèle à la mission que mon Dieu m'a confiée. Mon salut l'ensemble, jusqu'à aujourd'hui, est-ce que vous avez une mission? Mon salut l'ensemble, est-ce que les autres églises qui sont Masiya Kozonga? Mais ma bande l'ensemble, car pour un siècle présent, sur la terre des humains, il y a Yozo Sambela. Ozo Bananzam. Tata Mona Bomo Inanga. Nazamole Kinzela. Natikala awate tata. Natikala awate. Bondela. Ozotonda ipona rappel à salio. Alléluia.
Alléluia. Alors il voulait la bonne masumu na bino voulait la bonne ngaïté. Jésus, Jésus que nous avons. Souvent on a tiré la mission tata. Kolomoko tato futa na musalo tina na sala liboso peuple na. Alléluia. Moi je suis comme l'heureux. Souvent je me demande. Alléluia. Parmi les autres. Oh, alléluia. Alléluia. Si je suis fidèle. Si je suis fidèle à la mission. Que mon Dieu m'a confié. Que Dieu m'a confié. Que mon roi m'a confié. Que mon roi m'a confié. Sur la terre des humains. Sur la terre et dans le monde. Alléluia. Moi je suis comme l'heureux. Jésus. Souvent je me demande si Hey. j'ai bien vécu parmi Nakufa les liwa nini autres. tata na ebite. Nakufa liwa nini. Alléluia. Si je suis Nakufa fidèle liwa à nini. la mission. Nakufa liwa nini. Que Dieu m'a confié. Nakufa liwa nini. Bamisuba kufa na mai. Bamisuba kufa na avion. Bamisuba kufa nzambe na sida mutuka. Nakufa liwa nini na ebite. Naokitela wapi tata so bizongeli nanu te. Naokitela wapi. Naokitela wapi yo yebi. Alléluia. Yesu masiyo ozozonga na ozala wapi. Na ozala wapi mon Dieu. Na ozala wapi. Na ozala wapi Kolo. Alléluia. Alléluia. Le jour de mon départ. Le jour de mon départ. Qu'est-ce que les gens diront de moi? Alléluia. Oh, alléluia. Si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confié, que mon roi m'a confié. Jour de mon départ. Qu'est-ce que les gens diront de moi? Qu'est-ce que les gens diront de moi? Alléluia. Quelles sont les traces auront laissé, Seigneur? Quelles sont les traces auront laissé? Alléluia. Qu'est-ce que les hommes diront de moi? Quelles sont les traces qu'aura laissées sur la terre de vivant? À le jour de mon départ, qu'est-ce que les hommes diront de moi? Quelles sont les traces qu'aura laissées sur la terre de vivant? Yoka. Yana lingo comprendre okufa. Na lingo comprendre okufa bien aimé, c'est que tu se préparer pour la rencontre de notre Seigneur. Yesu Masiya kozonga yaya. Bilambate. Na lingo réaliser bien aimé, olatisa nzoto olesa yango. Otambwisa yango kokisa baposa na yango. Omatisa yango na mituka ya talo. Mais repesa merci te. Pendant que loyembo ezoyeba na kosala nini mpona nzoto na nga. Yozoloba na Nzambe esunga ngai. Nazala maumu ya nzoto te. Mais nazala maumu tata ya koyeba ke yo kozonga. Netanza ote na comprendre ke yo kozonga. Na kosala nini mpona nzoto na nga. Nasili kosala. Moto ayemba loyembo oyo. Alobi mwasi na nga nani akozwa. Akufi atiki mwasi. Nani azwa mwasi oyo. Nani azwa mwasi oyo. Olatisa nzoto pesa o merci te. Otongilango bandako elala bandako atalo. Ya bilambeto a valeur. Mais opesa merci te. Ezopola mokola suka. Nakosala nini mpona nzoto na ngai. Nasili kosala na lebi yaya. Oh, kanisanga tata. Alléluia. Oyokisinga soni. Oyokisinga soni. Alléluia. Yaya réalise okufa. Réalise okufa bien aimé. Simaliwa okende wapi yaya, simaliwa okende wapi. Yesu Masiya kosomba. Opesinga ta meresite na maso nasaleli yo nzoto nanga nzoto nanga nzoto. Jésus. nakosala nini mpona nzoto na ngai nasili kosala mpe nalembi nakosala nini mpona nzoto na ngai nasili kosala mpe nalembi nzoto yosengaki ngai masanga nzoto namelisaki yo ozalaki na bezwi ya molato nzoto nasalelaki yo ozalaki na bezwi ya ambiance nzoto nasalelaki yo kasi lelo kei na lilita nzoto kasi lelo yokei na lilita nzoto natiki yo nzoto Nzoto na ngai. Nzoto nanga Nzoto oza soni. oyokisika
olelaki maboko si mabota mokufi kaka olelaki musala si musala mokufa kaka yaya olelaki libala so libala mokufa kaka yaya Jésus okei na lilita opesinga taneresite na maso yoka yaya salelio bien-aimé na bondelo teleme sikoswani zalaka na tina prière réaliser ko okufa nazoka moya ozotala nga penza yaya otala bomoi na yo te Yesu Masiya nekulisa ibolela mpo na nga te mebolela mpo na masumu na bino eske na bomoi no yamba Yesu Masiya loka mokonzi mobiksi kokufa eza problème te païen to chrétien baokufa tokufa mais différence na biso ekozala eske oyambaka nkolo loka mokonzi mobiksi eske ozwaki décision kotika fi wana oza nango wana est-ce que soit décidé au Kabwana via les sous-bouana ou eza ami na yo soyez Yesu Masiya te lokwa mokontima obikisi bien mais pendant na zolo ba yo réaliser que okufa réaliser que mukolomo bana nango na lingami na otika bango réaliser que mwasi nanga na lingami na otike mobali nanga ona benga ke bébé na otika e réaliser que mukolomo musala bana omona même ndaku na yo tala ndenge sa kitoko comprenez que mukolo moko ba olelanga libanda ya ndako oyo leta na solo ba mulimo soto sungo réaliser makambo tala bana no baza l'étranger ba pambola yo mais mukolo moko olia sumbo na bango te so ino yamba Yesu Masiya Nazareti te pendant que lo yembo e bando yemba bien aimé yo okota na kati parce que Bible lobby celui qui a le fils a la vie celui qui n'a pas le fils n'a pas la vie vie où est-ce que ça me la vie c'est ça qu'a présente mais appelle la vie éternelle en Jésus-Christ de Nazareth kokufa kozanga Yesu Masiya lifelo ya si mais kokufa kati na Yesu Masiya Nazareth alors ce sont que des morts en Christ qui ressusciteront premièrement Christ a valorisé bato bakufi kati na ye apôtre Paul alobi liwa pona nga eza gain bien aimé sans Yesu Masiya Nazareth eloko malonga esama na bomo ino yate simaliwa sono yamba Yesu Masiya te pendant que papa edikaso me biso na nzembo tata nzambi Alléluia loyembo bien aimé zo bisanzam kolo na zamu lekinzela batela ngai na salolendo te na salaka muta komikitisa na banga yo na sala mokano na yo bonyoso na osala mokilio yo sala ngeloko te na sala yo mo alarme epo yo kanisa ngam kola ya kufa to mkola kozonga na yo wana ndeko no yambi Yesu Masiya te tozana makambo oyo ezokulisa nzambe te kota na kati na sambela bona oya loko mona nzambe simaliwa na yo Yesu Masiya défendre yo merci bondela yaya Alléluia mukolomo nyonso ekotikala Alléluia Jésus Alléluia kota na kati bien Jésus Samba lingi tokufa na lisu kota na kati yaya okipende kwa sapele pele na ote yako yamba Yesu Masiya ya parce que okufa simaliwa lisabisi ezali tata Alléluia
Yesu Masia. Loba na nzambe kolo sunganga na pengwa te. Sunganga na kweya te na yebite mukono okufa. Na sambela ona yeba yo na ndima yo kana suka na pengwa na kufa bona kende lola oyebite mukono okufa yaya. Bartise mine na mboko bakufa. Papa pepa le mondial bakufa yaya. Papa patengo bakufa artiste osao yeba ko okufa. Politicien osao okufa. Yaya ne kwa armée okufa. Ba généraux bakufa. Nana tikala libanga likola libanga. Bien aimé yono yambi Yesu Masia te pusana na kati. Okufa mupaka no keli felo. Liwa ya muto yamba Yesu Masia eza lipambo li atamboli na kobanga ye. Eza bénéfice apporte pour la lobeza gain. Otika li pona nini bien aimé c'est le temps. Oyebite so okufi okeka li felo boy. Pusana bien aimé c'est le temps. Bien aimé yo tika li yamba Yesu Masia. Comprenez ko okufa. Ne ko yebe bina zalaka na mama na ngana lingaka mingi. Na lakaka mukona ko balo ko lata kimbundi. Même mukolo ngai na balaka mama na ngazala kite. Na lakaka ye mokolo na kosisa classe na ko pambola ye mama a vivre li pambola ya mwana wa mone la pasité. Pusana bien aimé pendant que loyembo ezobeta. Yo pusana lelo yamba Yesu Masia Nazareth. Yo tika viwa na ya passe. Alléluia. Liwaka ke kabola kanga na ye. Kopota mana mokili ezalaka na esengo e. Alléluia. Alléluia. Kosalisa feti balinga yango te tobengaka. Bien-aimé, sambela nzamba sunga yo. Tokomi na tango séduction. Lokola nzambe nazala séduite. Na sédete ki mokristo na ngai. Alléluia. Moto nyonso loboko na litama bakolela e. Molinga na kobenga balinga bakolela e. Moi ma miso zotanga yo ebi ngola kufa te. Molinga na masumu na bien. Bakolela e. Mabele riche ya. Riche mon côté. Mabele riche. Alléluia. Mabele riche. Iwa mabele kabalana na baboti na maralinga kibigie. Liwa mabele bembelanga balinga ya motema. Nazalaka na mama na nana liwanga kibigie. Liwanga kamote kabolaka nana yo. Kosala rebalanga esilaka te. Kosa ya kope balanga esilaka te. Nazalaka na mama na nana lingaka ebikie. Nebisaka e mokolo kobala kola te kimudie. Mokolo kala balaka mama salaki te. Kuta mokolo anniversaire na mama na salaki te. Yoka bien-aimé. Na bondelo zala miso okangama. Okozala yanke yaya simaliwa lisambi seza. Okozala ozana ba titre académique ebele simaliwa lisambi se kokipete makasi to mayele na yo. Kolo sepela ki rappele yo lelo etazozonga. Nakata mutu kankolo yo kotaka o eza ecclesia. Yeba ko yebisi ko kitate. Est-ce que comme on a destination, on vivre avènement des fils de l'homme? Ou bien on quitte nanzela liwa. La nanga na lo sambo sono yambi Yesu Masia te. Lo bankolo Yesu Masia Nazareth. Nazonge pa ina yo. Bando bozo koma botika bango ba prononcer kozwa kombo mais soka lobi malobo te kombo neza na tina te.
C'est qu'il est temps à recevoir Christ comme Seigneur et Sauveur, s'il vous plaît. Le bankolo est sous à Nazareth. Na tambusi vi na nganga yoko. Na bosana kike yoko zonga. Lelo na sosoli. Posoko mizongelite. Liwa peza liboso nanga. Na yebi mokolo akufa nanga te. Kati na motuka na yo. Na yebe sika na okita te. Yango na zonge pai na yo. Na zui décision. Ya kotika vi nyonso. Oya mabe nazalaki nango. Na sengi olimbisa ngai. Yango na fongoli motema nanga. Na ndimi koyamba yo. Lokola mokonzi. Pe mobikisi na ngai. Kobanda lelo. Tambusa bomoi na ngai. Ngai moko na mitambusa mate. Pona yebi suka na ngai te. Na boyi na sanga lola. Na boyi na kende lifelo. Yango na zonge pai na yo. Sima ya kufa na nga. Soko mizongeli nanu te. Oyamba ngai. Na mboka na yo. Église Mato Télé, s'il vous plaît. Nabondelo kangamisu. Bien aimé, soko komi na terministe mais okota na kati ya cercueil. To okota. Ngana okufa yo okufa yaya. Simaliwa ozala wapi? Simaliwa ozala wapi? Tozo clôturer le sambo zo yebisa nzambe. Lo sambo no asuka yango na tata na yebi kola kufa na ngate. Salanga ngolu. Salanga ngolu na pengwa te. Salanga ngolu ba séduire ngai te na ba réalité mokilio na ba kombo ezo changer na ba sali na nzambe ndenge na banzela na banzela wenze na banzela musala bisika nyonso na kati ya babisi litoi nanga koleza la convaincu kaka na oyo aza yo te salanga ngolu na yebi mokola kufa te. Na bimaka na yeba te so na ozonga to na ozonga te. Na bimaka kaka na sokoli mekolo kozonga na ngeza ngolu na yo. Kozonga ya bana libote eza ngolu na yo. To bande ko bazoyimba na kosala ni pona nzoto nanga. Yozo semble zo réaliser ke bilamba na omituka na yo eko wanga no mukolo moko. Ozo réaliser ba compte na yo peut-être oza na banque eko wanga na yo. Oza na makokita ko ekota kuno retirer compte bancaire. Ba kuno na mutuka location. Ba ko latiso bilamba mususu le mususu kana ki ko lata te. Ozaki na bomoi olata ki voile tele mususu ba kela tso voile na kufa. Parce que la veste peut-être bando linga veste te papa bando linga veste te mais ba la veste ozana makokia ko boya te. Sambela nzamba batela yo. Obunga te. Atali we kutio. Ya kuta yo. Na sama kola Yesu basi ya Nazareth. Lela ya lela pendant que le besoin. Nakosala nini pona nzoto na ngai. Nasili kosala pe na lembi. Nasalaki mingi pona nzoto na ngai. Nasili kosala pe na lembi. Nzoto yosengaki ngai molato nzoto. Nalatisaki yo. Ozalaki na besoin ya kolia nzoto. Naleisaki yo. Si bougie tango renyaki nzoto. Nalatisaki yo. Tokomi koti ya plan nzoto. Nasalaki yo. Kasi lelo kei na lilita nzoto. Natiki yo nzoto. Nzoto nanga nzoto. Oyokisi ngai soni nanga nzoto. Nzoto nanga nzoto. Oyokisi ngai soni. Faut qu'on a beaucoup de balais, s'il vous plaît. Faut qu'on a beaucoup de balais. Fandaka qui met la présence en Nzambe.
So Yesu Masia mizongeli te tokufa. Molimo santu a rappelo makambo ata na bisi. Tango omona baninga bazokita na bisi kakoko mata. Molimo santu a rappelo ke na mutuka nkolo pe na bibisika na okita te. Na libala nanga mwasi na mobali na nanga okita liboso. Nana otika loboko langa bana songa na kiti liboso ngai mwasi. Tata ochanga lipamboli liboso ya peuple non na pambola bango na déclarera lipamboli ba vivre en siècle présent pour yo sepeli bongo mais kolo sepela ki lelo mokolo nga na bongisa maki na te ate molobi na ngate ya makambo. Merci pour na peuple azonge pa ino. Merci pour de quoi comprendre so azana bo moyi eza bilamba talo azana ngote eza ba bijou te. Kofre wana te ba bijou dezo batela ye dezo PCP ma eza bilamba te eza relation te eza titre te eza mayele na yete. Molimo santo continue musala oyo mwana moko na moko ndenga zonga. Molimo santo na bondeli yo de temps à autre rappeler alongwa na lolendo alongwa na biloba loba atala sona kufi na makambo na okende wapi. Alongwa na vie ya désordre, alongwa na vie ya ko trahir ya ko yina. So mosala nzambe moko aza tata azonga na bolingo pe na message ya temps ya suka oyo. Lokola parent bana bazolia bazomela na ko préparer pe lobi na bango. Merci nkolo na mutuka na yo sungande kwa comprendre sika okita mais akita na silence nyonso poso ke le betia c'est quoi. Continuez musalo na komba Yesu Masia Nazareth nde na bonde liboye. Amen. Ndeko oyo yaki retard banyeza libanda ba ochela bino pour offrande qu'il te suki kene mbala moko na ndako molimo santo continue ko enseigner yo na komba Yesu Masia Nazareth. Alléluia, amen. Moninga sala na mayele. Alléluia, amen. Moninga motema na yo. Agenios tozawa. Kutana na serfila, kutana na serna biso Valentine. Alléluia, amen. Kolo Agent toza awa kutana na ser Valentine na ser fila pesa contribution na yo pona déplacement auto kosala samedi oyo ser fila ser Valentine bazawana pesa contribution na yo pona déplacement oyo ndeko oye retard de panier ezawana pania munene otie offrande de l'église pania muke